Awa siko toko embate. Pour rouler, je sais mêler siffler, soit cadence. Ebandakawa, Ebandakawa. Yango Ebandakawa. Ebandakawa. C'est just Mr. Abidal News. Voilà. Allez Nani. Nani. Allez Nani Mélisiflé. Oula jamais les sifflets. Allez Nani Mélisiflé go. Oula jamais les sifflets. Nana Mélisiflé. Oula jamais les Michel sifflets. Mbeza, Nana Mélisiflé. Yoga Yemba, Michel Mbeza, Michel Mbeza, Michel Mbeza, Michel Mbeza, les patos silencés. Michel Mbeza, Michel Mbeza, mon banquier. Bonjour, bonjour, cher Internet. Bambo Tebele, Sika Bozali, Bana Poto, Bana Monde entier en tout cas. C'est bel et bien moi, Elonga Jésus, votre humble serviteur. Serviteur Nabino Yo, Mosali Nabino, Azo Salabino, Azo Pesabino, information sur émission Nabiso, émission Nabino, article 15. Boza toujours scotché, Boza jamais décis. Article 15, oh, Tozolo Bela Mingi, Makambo Etali, comment Batubazo vivre Namboka Nabiso RDC. Bakop na bango ba activité na bango mike o nyonso o basalaka yango to baki to le kaka na ndako perci par là to tuna ka batu to tuna ka ba jeune comment bazo vivre comment bazalaka comment ba retomber na bango donc c'est ça sans plus tarder naza ngamugote nazwe ko la sabino ndeko papa na biso azawa ayebisa biso makambo na ye ndenge nini evansaka ndenge nini se retrouvaka na mamo ebele bele. Bonjour papa. Bonjour papa. Kombo nani papa? Papa Fidèle. Papa Fidèle, Fidèle nani pesa kombo Kinji. Fidèle Mokinji. Ovandi wapi papa? Na vandi na Ita na Kaluka. Papa Fidèle afai na Kaluka mais awa tomoni yo na prince ya Nguma juste na Kitambo awa na ebite kop na yo osala nini nazomona biloko ebele awa osala nini? Kop na nga nasala kayango na tumbaka soso taba eloko nyonso epa na nga so ya nango na kosalela yango eza nde mosala na nga onasalaka mais tango mosala ezalaki makasi nde tobanda ko se trouver mais ya turo oyo tozokemba otia mwa biloko ezotambola malamu te pourquoi mboka ezofonctionner malamu te. Merci papa Fidèle. En tout cas, nous avons bien que ça fonctionne malamu te. Siko papa Fidèle, depuis quand au sali na musala oyo, au banyango depuis mon colonie, depuis âge ni donc expérience ni ozana na musala depuis au bandi musala. Bon expérience eza makasi pona banyango parti ya Mobutu. Musala to sala ki banda Mobutu yango tindenge tozoko bakasi ko yango pe elesa kabana itangi sakabana efuta kama banda kutolalaka kana musalo. Donc boulot mususu ezate to mi pesa kaka na oyo po pesa ka biso mo eloko po bana balia. Bon boulot mususu ezate ningo lobi bongo est-ce que ba retomber ba oyo ozwaka est-ce gagnera pe na musala na yo oyo vraiment ya kotumba ba brochette ba soso ba cuisse. Bon kamike mais ko gagner malamu ezate ta mususu pe utse biloko pe zobeba bato ba kosomba bazate bana poso balia membongo ezate. Tobunda kaka tokotika te so vandi na ndako okosufrir yango toyaka mais toganyaka kaka mwa muke kaka. Mystère ya Willy papa Versas yomo yo ki mam papa lobi papa sikoyo ba retomber nengo lobi ke boganya muke risque nini yo bokutana nango pe na musala o po babi risque da partout risque nini yo bokutana nango pe na musala oyo ezana ba risque belé ezana kata musala oyo ta mususu tshebilo boye pe sile nyonso bebi ti osala to luka lisusu mususu po zongelango mais zana bato mususu azana mbonga okoko kosala musala te pourquoi azomona ba perte leke belé biso tozaka na ba risque belé na mkati ya musala to sala kango kaka po to mesana so mesana te ata ozana mbonga okoko kosala ngo te pourquoi ezaka na ba perte belé. Ouais sur internet bana mona tebino boyoki musala nyonso ya kana risque nango. Il y a pas de son métier papa lobi atanga beaucoup la kabana et juste kaka na musala oyo est-ce que papa na ebité ce qui le musala moko ye quelconque qui est au sala otika musala oyo est-ce que ça
d'accord ya kotika musala oyo po osala musala mosusu soki mosala emona nini nakotika yango nayebi mosala wana kolesa bana ekotangisa bana na ndenge bakosalela barestaurant ya bien makambo ya bien babengisi ngai na kosala mpo nyonso nasalaka ngulu mpe ya mobimba baye nango nasalaka mpenza na saison nango bato bazokata na bafeti baliaka ntango tobanda osala mais lelo biloko wana na mboko ezala lisu te ekoma kaka mwa kodebrouye ya biloko ya mike mike nyonso nasalaka yango wana mpe nangi natuna yo mpe kope mpe ya mosala yo ya neti ya bafete ke soki babi babenga yo mpo okopesa nimero na yo bandeko baolanda ya mosusu bazala na posa na yo mwa anniversaire mwa nini oza capable ya kosala mpe ke na anniversaire babengisi yo mpe bosali otumbi nyonso tu wana nasalaka babengisa ngai nasalaka na nyonso tu eloko ekolemba na ngai eza te nyonso nayebi ata na kati inter so babengi ngai nasala eloko bato bakosepela bakolia esika nyonso bakosepela. Merci papa. Sikoyo ozoyebisa na bandeko nini bandeko bazoluka nanu même so eloko osala bazobunda même so miso pe soni ata bena tumba ngana kotumba boyete eza soni yo koyebisa bango nini o bavana na ndako basala eloko te bon kovana na ndako eza neti tobenga bango bazoba mpo mosala ya pamba na mokili eza te bao bazoteka mai bazosala makambo minene na kati ya kisasa mosala nyonso eza mosala mbongo na ntango omoni otangi misala na Congo eza te oza na droit ya kodebrouiller mwa mosala nyonso mpo ozwaka 100 francs mpo olongola makanisi ya koyiba ya kosala mabe deva bato yango omoni tosala misala mosala pamba eza te baoyo bavandaka bongo bande bazoba misala ya ebele soki oyokeli ataki chauffeur après 2 mois 3 mois okosala eza mosala oyo nyonso yo omoni oyo te okosala okozwaka mbongo. Merci papa. Bobo Musuka Musukalogie en direct quelque part place aux na pesio bambote belé en tout cas yo na bika yo za bosser oza bagarre na muninga na Jacques Mukoma mobala zanga lisumu yango nde musala il faut to bunda l'homme doit se battre papa na ebité to qui vers la fin émission na biso okoza la na liloba nini na émission oyo article 15 moi iloba et ça bon bien bon on a sepeli pona na musala obozo sala c'est normal tant que ça c'est normal pour oyanga pe kunekei soki makambo bien ye na pona bino nde boya place nga nazali nde nazotala musala nde usalam na sepeli pona mission nde ngosala. Merci papa okopesa mon numéro de contact amsu bandeko msu ba ozana posa ba contacter yo na ba fête na bango na ba anniversaire na mambo ebele bele opesa numéro na yo 085 38 35 398 pardon Royko Bandela 085 38 25 35 pardon 398 en tout cas bana monde entier bino boyo bolandi papa boyoki et osala malamu so bona pesa ya moi contact moi nini moi ni bobenga juste na numéro papa pesi et osala malamu bambote na ngai belé na pesi na mon frère Djogo Rachidi Assoumani dit monstre en tout cas Dora toujours en avant joueur ou l'équipe joueur nyonso na kinyo ezali Rachidi Assoumani na pesi mama pasteur nanga mama Béatrice Malulu Bouba bambote belé sikazali Beni Musuka la princesse de l'Éternel na pesi bambote belé ya José Mupata motema ya papa Moïse Mupata na pesi bambote ba gros bisous sœur na ngesi kozali oza toujours na motema ata bambonge ata nyonso oza toujours na motema na ngai na pesi mbote na ba o nyonso balingaka nga na baninga nyonso basepelaka na nga les volcans mobimba na pesi bambote dans les grands chauffeurs amers na pesi bambote siko zali en tout cas même moral mon frère toza toujours elongo dans les volcans mobimba mon réalisateur Ramsès Ekombo place aux Ali bambote belé sina réalisation en tout cas Dominique Moulumba oso sala ke amoni biso toza lelo caméra biso propre donc ezaye ba cameraman ya solo Dominique Moulumba na pesi bambote belé siko zali donc sans oublier bana monde entier partout na pesi mino bambote boza na Canada na France na États-Unis na ina bosana Trésor Mangasa na kata États-Unis na pesi bambote Florence Kambu maman na Chloé na pesi bambote belé na pesi bambote belé ya ebele donc na ebike prochainement en tout cas Tigana Panzu
na Angola. Tigana Panzu na Angola, la bossa nous na pesi bambote. Ciao. Tout le monde à la prochaine. Merci papa. Otika malamu. Roulage papa na bango. Roulage sali suwa. Mateli robana zela. Roulage sarata bares. Roulage papa na bango. Roulage kisara ndubu. Roulage planadinanga. Pia menala bandanya nini. Roulage bisanyoso. Ya mama comment. Awa sikoto ko embate. Pour roulage c'est meli siffler soit cadence. Ebandakawa, Yangwe Bandakawa. Ebandakawa. C'est just Mr. Abidal News. Voilà. Allez Nani. Allez Nani.